tio ndenge eza wana osobali esiko eloko nazopesa yo ndenge oza wana atobali soki olingi bamakambo bozobe yebana na miso bato te parce oza na masa na yo tokenda ndenge ya bien donc idéologie eza ndenge nini donc ndenge eza boye na miniti nazoyebisa yo tolingi tochange bapeta toni tokotisa biloko bama ya batikotaki baquestion réponse ozo comprendre donc ndenge yo oza wana lokolo ozoliaka lare ya koto oyo pe koto oyo fo todamaka lare eza bongo ozo comprendre donc ngana petit na nga DiCaprio tosali orchestre parce que topesi bato ebele banzembo topesi bato ebele bakri bavie na biso bajibe bawera bakopao mokonzi bawazekwa deja topesi bango ozo comprendre nazoyebisa balare oyo ozodame vie sami eza balare ya vie na biso donc biso tout toza capable fo todame balare wana mpe bazobenga yo na telefone ezoleka koleka te olingi nga na okama bino olobo obenga nga na telefone eleka te sina change numéro na nga eza 081 514 36 99 mpenga na kokamwa yo depuis ka bokoma bamusicien mpona ndima te bokoma bagrand musicien nde bino mo bokumisa yango osalelanga mwa acapela yebela vision safita solala te biso tositokelema biso sitoyebela masolo mutu nanga dikapitozo kwanza satana biso tosaomona ozo comprendre biso nde bamusicien tobayebaka yo biso tosalaka masolo tala betaka tuni na bisapi salela moloko moke wana sepela kate vraiment nazokoka te nazobanga na bima soki apeme bongo mpe na kini balobi mibale kitoko bakomi kolula basa kitoko bena torse yanga miso emoni te charembo mimi bokomo mamango na Tiffany mado mama pasa molonga na Jose voloko safi te charembo na lela tanya todo na kufi na dinekinda makonga jitimbo yoko yokanga sele masamba na leli mubali ya sole alise sakanya mubali ya sole istoni mubali ya maleta shamashiko DiCaprio zezo mai mais na moni boyembeli nga kitoko ngalingi sikonde na vivre badanse sela mokonzi boyaka shamashiko simana niyo mokomona DiCaprio muna ngai simbisa esala eloko wana bongisa pena mpona mikile kokufa mikolo na degra kosakana te bama ya sika sala na biloko wana nani olala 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 c'était le matin pas oh là là c'était le matin pas oh là là français ballon tu dors c'était le matin pas oh là il y a sembelem mon pende mon pende il y a sembelem mon pende neleng c'était le matin oh là oh là yo neleng il y a sembelezo mon pende mon pende mon pende oh là là oh là là c'était le matin oh là là oh là là
Précisément, il est au côté. On a bien le roi dans la bouche. You know, tu as dit, Asafi. Do you know what I'm saying? T'as un bisa qui n'a pas l'air yo. On pique à point de noise. Sanya zati na minito ngaya rabine na wazana ça fait bien ngabiso ke to bana iba koko nkana idéologie zanga na DiCaprio comment va petit kala isonde awa na msuki va bimi biso to tikala dans la minute lingi biso ko servir biso bitu servir ah zo na la via dame ya ko chabiso déjà to ya radio so ka tita ya la ti c'est là que bon ma chérie na ngabo zela kasi mai to kana ngo tsela bino ba wala baloba ka bo parce que zonga na biso ba ta boyene to zonga bino ba age na bino pusana ngate yeba na ngate soko za koko soki mpaka ozonga kana bo jeunesse donc yozo na ka ba visa vie azana ba momi ebele na dégradage ngana est-ce que vous comprenez non kolela minute le pas il y a la tiko non la ndete na boyi yo ko ma mpaka na zo yebisa zoka kala safi yo makamono zo yebisa nga ko so kini bisame zo ko bala okeba parce que ngai ndenge za bengane na ko bala yo ngana sali po yo zonga ne longi lisusu ya ba jeunesse yiri ngoko mpaka yebisa ya sana ngata tout petit na tout comprendre ça me sert pas moumia d'aller comme la tamulana yiri ba kisame zo ko bala okeba Rabi boni quand tu pété Rabi nini elingi koma nini Rabi na expliquer ko Rabi moi na ba tala na stonga na to bimaka na po mobali na sana ba difficulté na linga zo bana te Samia zo bala ngai na tiki ba makambo wana na lingi te Rabi potika ba zo bana na lingi te na bina lingi te isuna yindi sa siko na la sosko na kote oyinsa omoni le zo bangwa Rabi n'explique mais tu t'es là à jouer Rabi n'explique mais ça calme Rabi pardon pardon comme déjà une grande fille faut la balle bon chérie Yoka Balou Milko vous savez quoi? Mais c'est signe funa ça là, il y a du poids. Mais sur la bande footing, pas physique domino tout ça, au moins des côtés. Donc voilà ce qui se passe. Donc au moins on a eu souvenir. Excusez-moi pour ma question sans la charger puisque j'avais affaire avec des crises et ce qui rendu en temps ce qui n'a rien. Moi t'es bah comme ko so ma kamba kati ba ya kana mo azana peso kipsi. Ah merci. Ça va là c'est moi puisque Sami Yana benga. D'accord. Et vous avez musicien? Ave. Non, évitez, même Ezala, vous avez l'artiste, ici, vous avez communiqué ou comment? Plus que, avec des cheveux rebelles comme ça, vous comprenez, raté, vous avez assisté, plusieurs histoires comme ça, qu'est-ce qui se passe? C'est un DiCaprio. Expliquez-moi, parce que la pousse n'a pas ça au lit. Vous comprenez? Mon émission va DiCaprio. La périphérie n'a pas Arabie Saoudite. Tout ça, soyez langage là. Arabie Saoudite, c'est quoi? C'est quoi l'Arabie Saoudite? Ça veut dire que moto est bandara arabe. Écoutez, petit. Il faut soigner le langage. Tu dois savoir, il faut bien placer les mots. Quand déplacer ma moto et dire Arabie Saoudite et jouer comme ça, moi c'est ce que moi je déteste.
Vous avez ma bébé, vous avez volé une salle à 5 ans. Ezali on va se communiquer non. Non mais il y a pas fini. Oh, ça y est, parfait le bon numéro. Dis. Pour comment bien l'eau. Sauf quand il a coûté bango, ma pesa bouillé ta map en désordre ta. Oh, tu pas pris. Que ça na mille que pris na moitié. Aujourd'hui il y a mon d'abord. Dis, mais moi de bien monter. Et on a tiré la pressé caca. Rabi Benzé. Donc ça voiture là. Maman c'est là bas ça. Au lieu de combien de jours? Hein? Dis Capri. Rabi. Bon donc ça va sonner. Donc au lieu de water. Donc ça va sonner puis devant ces mecs qui n'a bino. Moi singa ya na bino na soke na bala. À mon bino ba petit na confiance besoin où la bloc voir. Hein? Faut ça un service mon. Oui oui. Mais il va changer un peu profil. Ça me plaît pas. Apo. Tant toi là on est internat. Tu vas dire kamata na ngano kaka pona coiffure na ngandeke na tabaline. Mais vous savez bien que pauvre Lumumba, c'est le premier ministre na mboko yo atakali. Ba peto ndo ozomona eza look na ba DiCaprio. Moni peto. Okoke ne vena brazo so bibiloko. Ozana mbongo futa doit ente peto atia na kimba koti mai. Ba petit courage puis na ça ko chaque fois que atia mo kimba koti mai. Ko ki ba petit ote. On était chez on est solo là. OK, bon. Ça va toujours. Safi. Oui. Koloba na ko si ça vous lamba, so si vous lamba, comment c'est na bloc na wote place otika ka wana. Rabi. Soki madame assise vous lamba, donc il tire pas boti na eti. Ko kala te photo balé mo ambo fan. Oyoki, mais DiCaprio, ngana préférer soki yake yo tikala na ndako. Bakende kana Rabi. Bakende. Arrêtez pas ina bongo. Ça na na baliete. C'est une grande fille comme ça moi c'est mon nez yo il faut que pas pas que na. Ala la kiawa. Ça va non pas de sens, elle peut aller seule ça. Non, pas autant blanc monter. Quand ba kuti blanc monter ba si le koloba safi. Moi c'est Sami Mokili. Atambola na balabala ye moko. Webi combien de bato bakana Sami Mokili? Combien de bato ba millions? Ala tombe bien. C'est là Amino. Il dit mon frère. Allez. Rabi. Quand à moi elle peut marcher seule. Non. Rabi, mets-toi debout. Nous sommes à Tungulu wana. Il faut oreiller dans la mer. Nous sommes à Tungulu wana kata ba tomate tout ça. Na sala kamba. On y la forme sango. Regarde la zone. Na zanga pona ko aider mère na ba makamu. Tout o ya zanga. Limité non na balié ta comme déjà ma photo. Bisous de revoir chérie. Vous avez besoin de ça. OK. Si vous voulez ça vous penser ça suffit. Allez, tout à l'heure. Merci. OK, d'accord. Bon si. Rabi. Là. Oh. Yo ele non. Oh bébé. Hey, so kazala kia wa paki. Ubina ngaki ye bilale kote na bete. C'est Dieu a dit que biso toi ba miss. Ba miki ya miss seleketa jiko. On ni non mon. Venez expliquer yo. Est-ce que vous déjeuner kasi de la bien que ça tient no bwana on nzoto me gourmet zo esi. Dieu ça rajalu na biso to déjeuner. Ça Dieu ça rajalu na biso so ki ve a profiter nzo. Vous comprendre. Comme avant na biso miki ote. Ba miss seleketa jiko veli to sala 1000 pompage na mokili to bimba raté. Ve, moi appelle à tirer. Ça va na mbaka mbanga. Original. On tombe sur comme c'est parti partout. On appelle petit ba rien sur le petit oh. Tala. Mais non, après ça fait wana. On peut se ba bisu. To pime linga bisu. Na misu na ba bisu bisu. Ve, on dit ça t'en fait, on est fort hein. Ou bien la misu dans ce cas, bien ici minute simple. Apprécié. On peut se ba bisu ka minute. Quand ni na temi na kan misu. Na temi na ko. Après, tu vas retirer la petite lame. Il faut juste communier dans Rabi. Non, on fait ce cas pour na boy va kele les soirs. Nini Rabi na pe. Rabi kana babuzo bana. Na moni pecho na pecho na. Tala la yo ba na côté na okuna na pale. Nzelango mona maasha. Ngai mo ndile lo fofo. Bo mo fofo mo mesi ole fo mo. Lelo mo la mama. Ngoja mama elongela soke zoka kata mpota ona kokolomba kebebu ye dudalo ponde mayanga na balabala penga imboto na kati anda kwa keto ya meka ibo kwa aba dudu balinga biso bobina na mokoto soso eleri na mokoto soso eleri soso
Dudu makongo yo. Ngoya. Nakomi senta babe. Comment le voyez, vous allez pas m'endoki. Yo binza bola kanda bine lote shira. Oto bana. Oyi binza mboyo. Tangu yako linanga bala so. Oyi binza oye biango sheri. Na monkoto soso eleri. Na monkoto soso eleri. Dudu nalinga soso eleri. Karate. Okolo bande ko bina boy pena ni. Na lingi pena yeba. Wapi bande yo? Bon bana bakini bana katanda. Bon. Kala. Ngambo ya nani ya tuni bato. Ayibsinga lo bisoro na mwana. Avana solo na mwana lingi liboso avina bino. Na Billy. Billy. Jaco. Boya wabine bale. Ayibsinga ifo kosolo na kata libota. To kosolo langa na yo. Oui papa. Oui papa. Ah oui oui. Wapi muninga ndeko na yo. OK. Na ye awa na yeko kuta mama na bino abandi kubina. Mama na bino abandu lakisaka ndenge nzembo izalaka liboso ndenge tozali kubina. Pe na lingi peto binango. Na lingi kuyeba avi ya moko na kati na bino ndenge bozali na mama na ngai moko pe na kopesa point de vue nanga. Démocratie ezali kaka na politique te. Po comme na politique bande liboso na libota, na famille, na foyer. Na lobe boni. Koyeba point de vue. Olobi pe mingi tata yuyuka. Yo bengi bango. Okuti ngai na zobina. Do deva bana to bimba bantaba bebi sombali. O na tango papa na bina lingakanga. To bina kanzembo na monkoto soso eleli. O ngaga banda ko bina na papa no tanga lulango ya koma kanta babe. Na monkoto soso eleli ngoye. Na monkoto soso eleli ole no. Na monkoto bongo siko ala ba bisa bina bisa. Beba bana makabo yo bengi bango si. Mama. Ndeko na bino Sami. Sami a joué fiancé. Point de vue ya moko na kati na bino ezeli po tout ça la démocratie. Po na mwana mwasi wana olobi nini moko na kati na bino. Opesa point de vue. Nenga na suka mo yo kutula ngoma lo. Bango bakolobelo ko nini Sami azande yana bango. Sami nde botazumi choko na nganyoso na ntoko na nganyoso na pemberanga. Ya kolobelo ko. Bango nde bazuyo yo monite muindo ya yo kotuna e bango nini. Yo tuna ndengai. Ngende to boti Sami. Ngende to komisa Sami model wana bolangala. Mwana ya mwasi yo tuna ndengai. Alambela muko alambela binombisa maya. Bomeli supu wo. Boete. Zabo mama. Mwana mwasi malamu papa. Mwana zu mwana mwasi kitoko mwana na ata nazo sumba mpako longola ngai. Za malamu. Papa. Papa. Mwana kaya yaka. Jaco. Oui papa. Ngamo Jaco. Natanga pe Bible. Bible lobby, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. En tout cas, ngana moni ya Sami asali chomo ya bien. Aponi moi si ba fana na ndako ole ade ambilaka azala courir de jupon. Awasala musala bien. Maman, ngamo na moni na kota asa moi si mo malamu. Asa dini ya kozana kata ndako. En plus ya Sami sali bien. Pendant que pas on est-ce qu'elle est biso sur ba petit frère naé tout la ndape moi nini vous pèse à point de vue mon nini wana bozo basi ya malamu papa va comme manga on va parler langa poto sina comme manga mama ti wapi nebiti sobi bolie nini yango soki boli alisi bino nini ata zo rolamba awo baloboko elo nyoso engengaka ezaka orti ngeza te lokwa zoya awabu azola kisabolamu na ye mombasi nyoso akini bazaka bongo so azali banda omoni makambo tango akota na ndako akobimisa ngo omoni makambo mwasi na omoni makambo mwasi na azaki omoni makambo mwana yo na yano boko yo kanate yo mona bataka komba bili obana badata yo mona mwana boy akende raisonner boy ndenge nini mama ya Sami aza yana nga yo kana kaka toko ti okabona te pona mwasi na ko linga te yana nga akuya na mbeba yo yebi na yebi bien moi mwasi ya Sami il vous plaît Billy a raison c'est son point de vue à lui kokamata point de vue na yote opesa yeto ye akamata point de vue ala tsayo non oyo ye a lobby o je crois lobby yo lobby na oyanga ils a considéré les opinions na ye et c'est normal c'est ça la démocratie dans le foyer en famille avant que nous comme la politique c'est ça la vie mais boni mwana ligi mwasi ali boso boni yo tata yo kokoya yo tata liberté d'opinion
Mama koya elobi loko te boka soka zo ya nde kolamba nde azamala mbol ke ndetse pa na bango boyeba est-ce que kola indication nini est-ce que aza bien encadré koya elobi loko te mama kola mwana ya kana biloko yo yakate aya yakate tata boni mwana kaya na yo pasi mwana na kama ndeko yo tata boni mwana pata mwana liboso azumwa sina ye yo komela supo ya kola mate boni yo Jacob, viens, Jacob. Papa, nous allons d'un point de vue, moi, quand nous sommes à 3, c'est ça la démocratie. Le pluralisme. Ce qui va tenir ça par rapport à hier, c'est moko, donc biso, tokolonga. Papa, au bout du week-end, il boulot. Tu ne sais pas, papa, mon bâton. Nesala ka ngai nasala na kompani ya kale oyibi kalina oyi lelo kokoma kubienga gombe ngala bandaki kusala pa meselo putulu kesho ngai mumbato na bandaki kusala ba sapatu oyo bongo ila ngana kulemba na yango papa papa makambo publicité na wala etali na ngonga ete sala nde sapatu na nga na za besoin sapatu sikoyo na kende sapatu na nge umele pa na ona ni ba makambo pa pamba na te sapatu eumeli ezaki eloko 30 minutes sikoyo esali soki 2 jours so 3 jours na lembi papa sisi kaka kasi yango isili umoni ndenge na kule umoni levez la toi simba bon en tout cas papa si ça sapatu na nga eumeli si yango papa na moni mesili si ça no kina te eumeli père merci papa oyibi bana musala oyo biso tusele iloko oyo okubatilaka yango mamba yo aza kuna obino kwa zanga ofio kobesa na ndako bana doloko tulebisa ngai ofio ya sana ndako na kumela na ngai kende naza kuye omela te papa poyo baza pesa sérieux te baza pesa sérieux te koba nga moto nabengaki yo nga soki nabengi tobotami ngai na yo libumu moko mosopa moko mwana mama akufaka na moto te yo zaleki ngai nabotami yo olandi ngai na nsima yokoyoka oyo ngai nakoloba eloko oyo ngai naza koboya na kati ya fami oyo mobima ya imbala lesi oya ndeko na ngai okoyoka ngai nakoloba na yo semeki na yo awa momata nayebi te soki baloki ye yango makambo oyo oyokaka ngai na mokolo mosusu oyaka awa na beti semeki makambo ngai nabetaka momata yango oyo mwana oyo biso toboti sapi soki akoki koya akomatela biso te amatela banani wani akomatela banani ekobana mpe wapi kosuka wapi momata akomi lokola kompro bango na mwana na ye ya mwasi bokilo ayei mara misato yango oyo aya kotika mama ya libala sapi alingi te kaka lelo asanje oyo lobi asanje date lobi oyo kuna asanje date ekomi komanema ya komane biso ekobana boni momata akomi lokola yo boti mwana oyo aya koleka yo eyalaka wapi eyalaka kote nini koba yo moko yebisa ye avake ngai napeta momata lelo mokolo oyo na mpokwa lelo awa nalobi yebisa ye yo moko ekobana wapi esili okoloba lelo nyonso to lelo kosisa nyonso koloba bongo lobi koloba te nayebisaka bino na mobali na yo boza na buzoba ndenge nayebisaka oyo yafongola mpono nio ozali boye mayele ezali te ata osuka na primaire okozala mayele ya moto te mwana oyo yo oboti oyo obimbisi mwana niokola yo akosuka na ngai soka sakali libala wana komema na règlement militaire ata ku mayele ezali te mobali oyo ko babote inate lokola ezali inate makambo nyonso ezali inate non na bozoba na ngai na miti botyanga na bozoba otyanga na bozoba na bino te otyanga na bozoba te oyo ezali kosakana ntango bokolia ombongo ya bino ntango ebebi ngai te kotyanga na bozoba kata nani oyo takoloba na ye kamadi na yo te kosakana na ngai na bozoba na yo te ngai namoni kutu oyo likambo yo takoloba moke kaka osuka na primaire moke moto asukisa primaire na mokili ya ngai namoni kamata microphone telema likolo ya lapadi zaire onganga mokili meyoka yo lokola yo comprendre ngai osali ngai olingi osala ngai lokola comportement nini ngai nakobotela ya compréhension oyoki ngai kosakana ngai te
Mokongo ya mama na oyoki ngai. Oya ko robana ngai na soki na premier, ngai na soki na ba mama. Na meki ko mekana la soki na ba mamelo. Boni, kasi motango tena kwa. Oya ko tala ngai na sida tila ki motango ya mama tako ya. Soko olobeli yete ya ko planja bino nyoso na nda pa. Soko olobeli ngai comprehension na ko tsa bino mala des. Oya ko robana ngai sema kina yo adako ya. Oye bisa ina ta soka ka mobali ya so. Mongo na zari mwana mokete na mo ko kisa mongo na yo. La kisa mobali na yo na. Kisa mongo na yo kisa mongo na yo. Kisa mongo na yo. Yo kiti dia. Mongo ko. Mongo. Lete ma. Tene ma na yo. Na so na kini na. Tene ma kene na yo. Mongo ko. Tika na labi na yo tika ka ninge suka ka wan. Baba ma yo na dinga so suka ko. Wa ya wa. Atika lo. Azali bana. Ala sawa. Mbona mtoto kwa sababu sema kikoba yo moto kubomisa ngai ngai yo moto kubomisa ngai kanje kupaldo mbadi libisa ngai nasali ni wakiti fana na mama na baba shoki ngai na kubomisa makamu ni ngai mumbadi na kubomisa makamu kupanda na pole nini boy mumbaga yo mbongo tena vi mwana yo mubada sadia sana mbongo ali ngabana mwana mimi kuchiba tari pona nini ukuchiba tari pona nini bana mwana ya yo moko mobile ya bala yo bani ko sa bakari attention biso to ba mote to sa banga ole bana yango to sa banga to sa bato to sa la gerti na monoko na biso tiko ikama mo ezalini yebisanga SMS koba nganya sa mkono dama na kiti na kama bana lo binga na yo to so bana te ko bana na kifani ndo libisanga mama libisa singaza ya kusaka kusoma haya so bozana bzora bino epai na bino mbalesi singaza kusaka bzora wala te okay molo banga esemo ndebo moninga yawa ndebo tuvwanja wa nakata ndakolo nasa kumela maite na bala mwasi na ngapaliso na pesa mbo nasa na nyangu te fwa banga kangai nakata mu bimbyo balo so baza kufinga kai batanga bibali batanga ngai na wacha na miso ya libuloni balo so kwa kuja kukanga ngai baba ngana mabele sieti kangai pata za nyosi mwanga na koto go frère to kana ma mo mobile so balingai bakokana mobile na yo atari ko bukana ndenge ulingira kai bote na kufi okoshi ngam na bukai ko ngam na ba mai banga ngala yaki pona likamwala te ngana yeri ndenge kamari bala boy sanga makama bala oya bino soki bo bomana soki bo bukana soki bo sande etali bino boy sanga ne vertali kamari likamwala yaki wala no sabu lo bawa na ta ufingi isa mafaru manzana zami na dikolo ya mokwa yi no na fingi te zami ne kala yo na fingi isa ku fingi kana kampaye yo kanga to yo kanga na ningi te no ya ko botela nga ya comprehension na lo biboy ayete boya probablement mi bare o ya lo bisu na pare o ya lo bi vos personnel e ya makamo bwana te ezali makamo ya para wala yango to yi mwana na biso ya mwasi akomisi biso lokora ba borore na bino na ngai te ye na tata na ye bite soka bazali ba mari de ndo na ye bite no ko ba te papa ko ba te na ko ba te ko mo na fora ni ko ni ata mo ko ba te o sana ba ni sa te mine ko sana ni ba ya basi o ni mo sa sinjera ya ni ba na wa agora no ba na ko su singa ba sa ga ni sa ni bo ni na mi maka mo ni mani nyamu mo sa ko matela yo ani na rezo ya pia na manya cha yawo yo bofu ngese kutosa yo yani sanga ina kobu ya nzambe mara zali wewe yamni bani obega manaja sana adari obega manaja sana yo moyimbi ya pama ya manaja bakanga ayimi nguru hawa na wende moyimbi ya pama ya nguru hawa moyimbi ya kariba diwa asala ka fonction sera ko ba sera sina mama yaka na kyao yo be mwana mwacha soko bani nje na komerisa yo pa narobi papier ya desage oba yaka ona saka desage oyo mnekona ya mobile manager ayiba kanguru hawa na wenzi umonye ali wapi pesa ingango tikana atakala kingumba usana yo ona msana ponga na pamba yo ngapi yango wanate na wili kama ne ya ribali tata mwasi ya basemeki na yafuna bakoya lisusu ko discuter ni kamo ya mbangu yo tokoria ne mbangu ya ribali bongo bana te
Nous connaissons pas tant que vous. On nous dit. Oui, non. Pour ça, on est bon, tata moi c'est mon idée là, donc tu y a besoin de binoter, camarade nanga apo, tu vois qui a un bon marché, tu n'as pas colis moi tu as Londres, camarade n'a pas à Londres wana, Marcos de Fondo, na Jerry Mukuba, bango nyos bakuta ni susu, na joaza mukondi na Londres avec un mbongo de mbongo, basaka bango na ba Marcos de Fondo. Il y a un autre qui a bloqué un peu. Tu sais, si tu as un peu de bio, tu as la paix, famille, moro, ya yé, zalaka, na baumbu na yébité, alors tout le monde a aidé un peu. Donc, c'est pas mère abbé, il y a un Chili. Mère abbé, à la boutique, il y a un new look. Bon, tu vois la sola qui n'a pas ça, moro, si fait tout nani. Nous autres, boya bosoto. Soli, on a vu, c'est non, tout le monde est mère abbé, et après, comment on m'a abbé. Tout à la tata moi si pour les qui va donner ma passe sur le vidéo yo mutu le vidéo tata moi c'est le problème non c'est moi on dit que ça yo non na le bagage tata moi c'est moi qui fait une idée que tout le monde a tata moi c'est bon ça va yo bon après vous allez juste ça voilà bon les bébés nous va bien tout ça bien na tout du coup maintenant on a que ça va déjà si tout tata moi si Julia chaque fois on sait pas que on dit que papa nous dit ndako soka bando gangi la biso par exemple ne kaka bomona bande ko ngate bomona leki na Julia te akoni me propre bino mona surtout Jacob ko final ka ko sokola te solo magana bana malili mo mwana ngai samiro ko yepa wana sepele makasi bokuna na papa siko bana ko moke mkaka kofi ba o ba changer date siko ba ko changer so date kuseka kate sana makambo papa oza jeune so moni ke wana simbi te so kina mboko ni mwasi hapo kana kishasa pe mideli meso basali oza seka ni mama sana ni kambo kama na balabala te so kina lobi na mimi ngamo ona libala o babela libala liputa kizoba zoba bitendi na bitendi libala wana abenge o libala liputa kizoba zoba yo ndibi mutu kwa samenge na bala liputa kizoba zoba eza na kwa makambo ya kwa lobi ke so ke so simba te to changer position papa soto kenda mboka te okoboya mwasi mboka pona bote no bitema manga na ko bata mwasi tata mwasi moni na mokili fotala kamara nyo tambula nayi ngana tamona kamara de bele mais aponde ko so mone boka sate po bala donc ngai ko sala sango libala ngo siko na pesa na maboko nayi soke simbite tata mwasi bolo bananga juste ça vraiment vous organiser fête au moni je vais juste ajouter un petit mot quelques mots na seulement le bi plus que la Bible et le bi. Celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Samy, pour trouver, il faut chercher. Donc, Samy avait cherché, maintenant, il a trouvé une femme. Un. De deux, au moins, dans le jardin de Den, tant mon zamba, ça qui y a Adam. Adam a
kata jardin to na basala ki azaki na biloko nyonso banyama bazalaki na mai na likolo tout ça mais azaki na eloko moko te oyo ko partager même souci alors tango amonaki ki partage ya baite ba souci ezaki normal ki na banyama za basala ki Eve ko abengaki mopanzi na ye et tango Adam amonaki Eve alobaki cette fois-ci et maintenant c'est l'os de mes os chair de mes chairs donc mwana mwasi wana aza mopanzi ya samiki c'est bien car moi c'est mal la pembe et puis yoka kombo na e ça fit la peine ouais alors moi c'est vous excusez un peu quant à moi je ne veux pas que vous décourager l'histoire pendant que les choses marchent très bien mais papa biso peut te boiter est-ce que tu te bois les balles à moi so bon biso tia il ça se passe moi il va changer moi biso to abad maman attends moi je vous dis avec une dernière énergie que moi moula et betaka et puis ici là yoko bakeno ah bon pour les autres bêtes dans la muke dans ma 13h qui va me négocier dans 11h yo là il 13h au stuka boy moule ici là là donc moule bêtes ici là je vous promets que on peut ça chance moi si on a papa biso peut te boiter et là que ça là biso dans besoin ban au moins une beauté ya sami ndenga zali wana papa mwana ngapo il faut tika pe ba mindele atiki bana au moins que tala bana sami ba koko na ngai mais là comme ça tous na contre est-ce que ça contre mais nzambe pesa kabana mais yo sio bala aussi obota déjà papa yo sio bala bana ba koli tozo mona bango sala biso passe dans ce hôtel ozo mona bana tala ka biso na famille na fudo na bana ke souté ça biso to boko la bana tala ya bana na biso to boite même balo yo ça que c'est mbité biso moto ko boma libala wana to zeli be mwasi mususu to balisi be mwasi mususu na ta mwasi yo ba kwa le papier makambo charger en dessous de moi c'est wali faut mon langage va to zuili non là faut pas dire ça nous étions juste du passage tout le monde a bien mais si on peut te partager je crois que mais un plus pour normalement éclaircissement mais je vous promets que caractère vous fêter vous lier tout bon attends moi c'est dans le vie biso dans des passages mais ba no bino bozolu ko ba kenga mutu na na nyongo po na Autriche eza na mutu déjà sa bombe na mbongo so na boti mwana mwasi na pesa kombo na ye Lili Akele botiko na so la mbongo na bota te po boko sepela elobi apo boko sanola yo tata masi julio ligako sanola Lili nzamo France abaki pesa obocha otino ba cadeau penza boko sepela zana posa ko sepela papa to mona oya yo bon umbata ngai kamna yeri ya wana yeri masoro mingi te umbata ba rapport na zo sana zo sepela yango ta soki mutaputi mwana il faut lire mwana wana mais yo bazo ko baso comme si mwana lokola tabise zo kele kitambo magasin za kusunga pourquoi ngai nazari vivant et pour nous ko nazari vivant na dira mwana siko yeri ngenga na kufa va na tira ulia mbongo wana te uzo sala manevre ponga na kende fa mumbata ata yo mako dombo to lobana rikambo pena to sarizari madame ya moto ko weli sala molo lela molo tengi mbamba na monde entier okingi se mec mumbata pardonner na mungongo ya makasi na matisi ata yo moko penza biso basi to ali loko afololo loko la makaloni na kata sasi soko tango na maya mote mosani ai kongala boy biso to ali basi ye safi ngo iyala ta oyo to ali li fokubo safi kala mengi te ngi loko ki ba nkoko na bango oni boy bila mo loko sama neve boy akuya kunonela bina c'est mec lelo to kangi sisu lelo to te palandi lelo soki ya maboko wana déporté c'est quoi ça siko nyoso wana so sepela ngona munoko mboka balobi kamba mwana ka henda ndapa mtsose mebongi ngoni kala sibuno ka henda mwana mukamba bino bakamba wana tika manada kama wana ya zo ituta menye mani tata matsala menye azo tera ngari le to santi wana po lo bala baisi bangala pe lo yakande botele lo aka loka fufo ya nteba wana bino mibala c'est mec qui pardonne s'il vous plaît po ya ko chaka mana kati soki to tikeli bino mibala makamba safa nyene bi bala sobo wana mwaso ya yo kuna na mbandaka kuna babengana ye mpo atikaka mono ya batadi na libulo ya wese mbale somba ali na mokolo te okinga ali na mokolo te mwasi na leki motema mabe motema poku yene te wana alingi te sasa anu na boy soki yaki yo na ndimi oni boye mbale ayali
osamba mani ngala kupete sikamba kobana wana yali te pongai moko na yaka viso longo viso ntamba na mbandaka okokanga namonaka yose mwasa libala tubala kubala nayebi akabula biso kokota yango manaja oboli mwasa ngana baliso asa mutima mabe pona nini ngabisa kusila amona ngana bongo te wedie siko ya motura ka unte nini sibili uza kupimisa miso wa ikolo mboma na lia ya mwana uza kuyiba te libala ya mwana bala ya mwana ye mutasafu boy ngada mwana tutambula sekele ya mwana nana yiba kaya nasafu mwana ya mwana si safi mama le ya yibili kama wapi siko mwana asaliwa asa kumona awa kuti bata tongo na kitendo tuna levi na sina ye na saliwa utuna ye sibaza utuna yote baza okoturira kama boete sakata kama zo sala bana mikolo alikuwa tumwasiyo tatubana yuko bana lobota bana te lobota ba mpondo ya mbanda kawala bana basaka nina yo mama pesa nina yo kuba kisako no pesa angalia kwa vile fangana bienga yo kasweti mukolo wana na bantu hake kukende na mama na bino na kumi kaka na vene na bino oyu ya kamarari na bino shika lukenda kufandila kwa na chete na bino mali di tangu na kumi kuna pa na kali gliso ya ngambo wa frère Janete bakomi kujemba Diagon Janete Yesu azalia babandi kujemba azali kuja mwana nzambi azali kuja makoli izana njila biso na mama na bana tubandi mbangu titu yena ndakwa tusukulia tulati tukana giza Diagon na Janete pa tangu tukomi kuna tubandi kusula Yesu azali kuja mwana nzambi na yisengu nyesu azali kuja makoli yizana njila tutana na munoto wana na igliso ya ngambo bachenze baba nana masala nana machala bachenze Yesu azali awa Yesu azali awa pa tulibia kuna Yesu si yakomi tukende mbangu tukende moni na yekuna avatu komao mbalo kutubali mbangwe ngana jiri tu izeni tubali mbangwe tukoma kaka na Port Église bande kubashanje njemu kama saka ngama kashi naomba baela jote la prière kade yo faulata kama papu komi kutambula tina ngambo kisesho makolo koko na lati papa maleki alongoli Tanya umo mbelitwa. Ekawa kwa kushubila yo. Yo ushamu sini. Yo ni ngulu yo ushamu konjeni ndako. Nina bali yo nasema. Bumanga pe. Lelo bumanga. Lugo yo ushamu tamakasi bumanga. Lelo ushamu bumanga. Lelo shubila ngama ndio ushubili mwa. Shubila ngama. Papa vuya. Shubila ngama ina hibishi. Shubila ngama ndio ushubili mwa. Papa vuya. Lelo kubanga chote na lubi lelo kubanga. na mwana yo. Na kodi kwa ushubili yema inde nini? Papa vuya. Yo, lungwa. Kende ulala. Lungwa. Ushaje bilamba tikende ulala bongo na maji. Mama ndio utinda yo usale tete. Lungwa mbachi. Na basi kama mshinde yaya. Sasa bila zika na moto kwa bila. Bila zika na moto. Maana hivi ndio mchana mwana. Bila ushaushika pe ushaulala yo. Lungwa kende ulala. Ushaboje. Papa mbuya makabu banatongo na tikaki makabu yango na mbele hapo makala te 100 francs ataka makala 50 mais mbuya basali banatongo na nani yoko bulamba te yoko bulamba te yo oh mblandi ni pesa mwani ya mwanzo shogi mbeko pesa buyu kusana mblandi na kwa kusana la basani mblandi ya ula Mambo yake ni bala kwa lamba te mblandi ni pe ya avandela yote po utinda kaje misala nyoso sala Mambo ya
Maman. Maman. Boyite. Boyite pe. Banguya. Bona katini. Isala boyite. Maman ni no isala. Na bona kutili ngene mbe complexion dei. Mama tili misala ibeli yangu Yaya, fufu ba nika tate fufu nika mina ngote fufu nika mi. Mama leki. Papa tili mwana lutena. Lebo na mena fufu noki. Ngwa yom tu sa umemshanganga papa lunga. Yokanga mawa mokole sali boboto na yo katina ngolu na yo monene mumabi pengweli nanga sukolanga malamu tunga madonanga yokanga mawa mokole sali boboto na yo Mabibi nzita tulankunga di. Akademiki ngombia nzambi mukwiza mienina amikembwe. Le véritable Tango Bandaka Makambo na ye 1 Jean chapitre 5 akomisaka yango na suka verset 20 yonde lika ya bato yoka maloba na ngai mokumba na yo ozali ebimelo na nga oyo ya ntongo ongengisi mokili ongengisi mpe ngai banzela na nga nyonso komisi yango kolenga ekuke ngai na kota sala na ngai nyonso lingi omoi na nga napesi na yo suwa yango lokola ndeka mpona nkembo na yo. Gloire à l'Éternel. Même dans les malheurs, l'Éternel délivre toujours. Mesdames, demoiselles et messieurs, écoutez ce message. L'alcool au volant, c'est le danger. La fatigue au volant, c'est le danger. La vitesse au volant, c'est le danger. Alors, mesdames, demoiselles et messieurs, prenez conscience au volant, car les accidents, il y en a partout. Les accidents, il y en a partout. Les accidents,
Il y en a partout. Ok, on voit les timades. Et on dit quoi? Peu importe ta couleur, on t'emmène en voyage en bagage. Au volant de la mélodie, attache ta ceinture, c'est ton bon Dieu qui conduit. Ok, c'est parti. Je ne suis qu'un simple chauffeur. Ah bon? Je ne suis qu'un simple chauffeur. Je ne suis qu'un simple chauffeur. Je t'emmène où tu vas. Je t'emmène où tu veux. Quand tu veux. Où tu vas. Quand tu vas. sekele ya mwana nana yibaka yango nasakuti mwana oyo ya mwasi safi mama leya yibili likambo wapi sikoyo mwana azali wapi azali wapi asa kumona awa kuli banda tongo natikana leki na sina ye sina ye lo azali wapi utuna yeyo utuna sibaza utuna yote baza okoturira kaka boyete sakata pamo zosala bana mikolo kalukoto mwasi yo tatubana yo kubana lobota bana te lobota bampondo ya mbanda kawana bana basakani na yo mama pe sakani na yo okobakisako nomepesa ankali pamili fangana bienga yo yo ndimi yeri ko dombo tazaria dino kubeta ngai dombo to pega beta ngai ngayibite nga soki ya ko kubeta yo ba monela yo nda koyo ngai dombo tayibanga na mboka na bumata bana likufi ngai na bumata bana likufi yo busani ngai sikuza kutenga mnaweza kutenda maporo na kisongo ngala sirika makati tena basutana mibari na dio mokote soko mwosu na bimena kubeta yo siko nalobia omone manade chefona kotira olika mama site ko bale te po tu sais pas point ko kotira ya kaitana omone biso bangala koti eyali na teli de monde entier depuis banda to yakana soni te kukanisa to kwa yaya na soka mi wana nepona simona tutamana olobi yo betaka ngai ya sona penza Dongo nana ngai yebe ate to tabandela na ba fisi ye ukwesinga nana no ngesuki ndako baba kana na nya oni bojo baba Lota ba fisi na bandela tembale so ba tutaka yaya no ngai mwezi na tutaka oni boye na sa kutuna ate yomo oli na kwenda oli na sa kutuna oli tika oza kugaga wa mabaki yo na mabele mabaki yo na mabele sana ngai te oli ndamu na nte ozo kubeta na misa yeki na ngai pardonnez-moi sasa kuna vitu mbeta ngai ici na kubeta na ndamu sina tukuba ndamu ali bikuku penga ya mibane biso tulwali batabandu ndo akotene ta utika makelele ufata kale ya beti le bludi makabudengile kaka na ndamu bilikusa kuyuko kaka le poti pole kwa mbote pardon mama oyo santa kuna ngai mbote yemba lusumba kusala ngai ndi makamungana sala na baba kababa bwana munene wana ya pamba yakuno bana ngani ate kudifa bamanga batwawa na bamapa ngana futa mbo yemba lusumbu ye muto pamba likolo ya nzeti na mbanda kakuna seta pata ngapona zarani ya mwana Tana lubaka na yu yakawa munoko pa buchaka ayo balanda yina wenjoyo mbana ake kugana kuna gangi oye bache mama ya wenjoyo mukonje bana sama kuno banange lokute na beti yenya ndia kuna ikoba amanaja kobi fana babi bawe mbali soma kuno bananga yi yo nasa kuno bana bino tuza kutala ni buza kutala ni nasa kuno bana bino te ima cha vita ima ngome makambo ya sali mwana wana tayari kama vale eyo kukata bandaka machi wana wewe nenda kama kula baba kama nakwenda kuboma jabu na hivi si mara ya suka na sasa continue ni unakinga unasaka na ngai pena tu ni unasaka na ngai mbaya ya la kula kwa atika ba yo betanga ngwa yo betanga Atuni yo la meta ngano
Lis-moi, bah, il y a un soutien dans le couloir. na yo na ya te soi chéri na yo to benga ndengwa fo bongsa langage o kuna benga petit o kuna ba ya so ndenge umona lo bobo ya banda cheza ngo wani omela nanga ke ba go to tomba tomba te zira mali go to oyo kwa ba nitela ka pesa fosta en tout cas bien mo chante ko mande boy za ka ba Tala fwengi. Yo sala bongo mono ye, oyo golela ba yaya. Yaka kana ba faire. Nini na parents. Nda kutoza mso bien. Nini papa mama mbalio. Eh? Mama zana bien. Nini ser na ngamo ko ser safi. Odige to ga netika beko ser safi ba ni netika ba mabala so ba margeni. O masolonga ndi. Tout justement on a eli aw. Donc yo mama libalo bombela biso na nini? Sans foyo kana. Bozana na ndeko na nga cousin na nga propre awa na unja olobela te comment on va master to mesana ndenge wana famille elo na ili aza pour maman bala ya sa akasi na soda na zela ndia ngwe la on se comprendre faut ko beaucoup ta soso danger on na so kati ya sa fi linga ba yo linga ba na bika za makama ba uniforme bozana te pour reporter to ba se pour na nini kaka yemo ko ya sa ba reporter jour nga ko ka ba reporter et pourtant, moi, je vis à Pachabora en Hollande, alors je vais soutenir les balles. C'est donc si la tête en France. Jean-Charles Mawet en Hollande, on appelle alors à soutenir. Mais il y a ça fait une carte reporter, vous n'avez pas un. On a un virus morbo. Quel virus? Parce que la France, on dit que c'est un ginamba, les gambali, les gambas sérieux. Parce que la France est ster ma bota. Azo zéro. Ah, yo kana on tkana marambo. Julie Alomba ko tuma Suisse nga soutenir mais bon toi les élèves on reporter kaka pour moi virus mo ba infection mo virus so ni maladie ni na mo seye tabi no ba chayer boko ya babango petits amis obi ke bozo ganga trop en plus les ans no bobi ke ndeto zawa nga na vie na bino musika do bozo pela trop oyeza la poser le ba moko ba vie ba yoka ta petit yo oyebi omine na sala rayo vous comprenez. Donc on a été heureux de temps mili monnaie quotité take baza mbasuka petit jina donc moi tine dans la poser aux a parler na yo oye pour informer sur ma sœur sa fille mama li pala ndebiso to yebi
otinanga bakasa moto yana parle ozo comprendre de ce moment que non ceux qui peut mère azot ça ceux qui ba neni ça biso na temps maman ba tuté mais non maman maman vraiment landi bino po yaki bino pe bo ba chayer mais nene pour discipliner ma virus wana mbale wana ye masolo ngo c'est maman té donc so yasa fazo yasa fait reporter ka ba mariage on libala ne wana ils ont ba garçon mbale Rabina DiCaprio on na ba so ba donc ba petit la scène quand c'est ba kana ndaku jour on était au Kokalelo kaya safi ko kaka maman to reporter oh ba garçon ami balé non possible radio petit maman viens maman même ça oh petit la Rabina DiCaprio petit vient ba bio ko pas petit la sano la yoga moi le mot du go yo le bateau té moi ma petit ba petit limi ba petit limi na ngai si aka na uzala calme makambo yo sanga siko lobinga na yo automatique una yingo bisala ngo petit ba maluka kibilo pamba te to bika petit ba molimo delf mama panza ngo ngalo ngo yango Bon kilo tu banda ko sora deja nga yaki awa to yaki awa pona ko umela te possible tina mikanda soki mbala 4 soki mbala 5 ibala ibale ko sala matika ka bino moka ko zozo msaka libala sima oya biso mukanda yango nyonso tusi tusali toyoki bino tolembi bino kasi mbala suka yango mukanda yango dato totiena kati wana ifo ezala date ya suka yango wana tokokendi tokobakisa lisusu te tokozongisa lisusu te soki bolingi mpe bolobi soki bolingi mpe te mbalobi ya suka yango wana ngana lobi mwasi ya suka penzaka ye wana soki bolingi te olobi pota soki mpe bomoni ndenge ni bolobi boni komona pasi ya ndenge obo komona pasi ya bopwani mobali kitoko mobali nzoto pembe azwa pembe na ngai madame mwana pembe yangesila na nzoto likolo ya mwando yanga mobali kitoko baya tenda ko motebe ngini yango kokufela to bima matamba be bisika bopwani yango yango nde nani o motabula ki mwana ngane salinga pe motakoloba na mwana ngato na mobali ngana lito ya 3 cm yanga ngalo hena eboti kutotika ntila kamba to bawe bukete mama Joseph Olokotanga yaka kobala madolo koko est-ce que zalaka bo mais yo pesaka bango bakei na bango Oule mumu ni yango ni yango tala to pesa bango tango te réponse to yoka bango nani parce que bazana motema ndenge moko na biso to te to yoka bango nani to yoka bango nani ambia mama ambia te tata bolo ka po tsoka mama to mama biso betonga kate mais to mikitisi nkabozi mabongisa yango mama nuko oyo solution yango ese pour mitumisa pona pour ngala pona la ngate okola madame no ezali ote na loite na za ko yo ke nga koreke oyo nyoso kuta ko salawa ya limba ya le kitsamu pota ngai pe na ko sirika de mo sirika pe to boya tu kitsamu mama ngai na ko pesa bino la bato bakumi ko benga pona likamari balo ale jango le roi de Chicago abengi na Chicago abimi kuko msirika mo mwana safi ça kuko mwana pona nini mwana moko kuko sisa biso mayele te viki mabanda ai mare mabanda na Paris babengi ka likamu oya mwana mais pona nini bako tshebso na trouble alors tout bon ça marembe papa tout ngala te finga bilote lini bozali bato bo ba biso na lobi boy yo kanga na noko ba yo ya ele kinanga yo monto la ninga ina simu boy to la ba borete mama oh yo kuta ba pele e ga pe papi a borete boy papa bana ga ikoto sa yo papa dudu Zabo kilo na kali ya sora ngai na babe to pesa kinga na tuni yote ni misanga mama mukuta na lobi na yote na lobi na yote o yebi pele kina ngai ya mwasa na to ya ba de kilo papa bo kilo pa do kilo uzai na loba na sanga bo kilo uko kana na ngai na yebi sele kaka lakini ngai babe ya na pani mwasi ya makelele mwasi ya papa makelele sukusi azali mwasi vumema ona kiye Peko kani ye, il faut des spécial. Bana mi bali monto bali ngani bango mi bale. Bisi ya baso ni bali. Papa vosi na côté le. Bana mi bali ngani. Ngai na bindo papa to zala kite. Ngai pe monto ngai na dai mo bot.
tata mwasinga na tele. Oh mama Fwanda mama. Yo Fwanda Semeki. Mwana kotula. Yoka Semeki. Yoka singa na vanda wanga tata mwasi. Ya Sami Mokili. Na ko tambola na papa ya. Kebo epona ko tambola luti ndeka. Kende zonga. Nazane sen. Mende kuna mobalo ebi na mboka na biso basi kitoko ebele bazakuna. Soki ça ne va pas. Ngana ke kozwa merengue oya bien na mboka pe ya Sami baba liye bala ndeke. Oyo kitoko. Sami Mokili kitoko, yepe kitoko. Ba kosi ndeke na raju. Kosi wapi ya. Lenga za wana ba yoza oni. Ya dudu. Semek. Baloba. Na bisu yo ngai na nina na kulibalo te. Boka ko bandaka na ya to so na chaque jour pour ba. Na boye ki yango. To luke na ko. Abi e ko mama. Ah ko ba mi so na pa na ngai. Ngala bala. O bala pe ka so yo na ko. Sima malamo. Bokilo. Maman, s'il vous plaît. Bobo Sani Kengana Zaliawa. Yone nani baba? Yone nani? Ah bon? Ah bon nani? Ah, bonjour bossa. famille monte penze toko kota na lipe papa na lipe biso moto to boite ke mwana ye moko ya mwasi mwana na biso soko bimi santaba bimi saba ngombe awa na malobo kandi makengo ngana yoto yebani très bien ya butu tina moyo yebi ngai malamu malobo wande ko ba soko loba ndiko na mobali yeyo azokufanda nie ye tata ya mwana azokolobela ko mokote pani ko la meme makengo yo Dodo oyo soni pamba tengana yoto yebani lelo te makambo za kuleka wabana na yeso moningana kwao na za kulubelo ko pamba te yo zali tata ya mwana mubali ngai na zali tata ya mwana mwasi pamba te mwana yende kunanga mumbata za mwana ya ngai atangu baza kuluba butu ataitani mulai tongwe kutana tani satongo sikoyo tani tani satongo tufanda tusulula mama tani satongo bon bandi kunanga mibali ulimbisa ngaya yaya papa loba nanu ndenge tufuandi awa tuza kubongisa binzonzi ya mwana ezele biso bakongo tulubaka ibebe bakundaka ngo na boto makambo ya mwana safi no tubongisa makambo ya kugangu ya chapotipoto ya bofred kuba makemu yaya nazangu yo ngana fingi mo uyibi tejote Oyeko salina. Mama Nzambe. Kana tuli oyeko salina. Usale loko te mama Nzambe. Ai bomba. Kana bila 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 kuna. Na robi bodi ngina na mama. Kana ko bila bila kuna. Mama Nzambe. Bokilo pardon olivi sangai dolokoni mwana mubali baya baya kukamataka mwana na ngaya mwasho ya landa safi akene kubina kana muziki na bango yalo mama na bango bado so bayala alinga kakutiteta muke sana raison papa fabe na bango libota oyo samio yanga mo bébé chamine nzoto pembe ya mamali ngabana ngana teka na prière na tika mobala ngana ndoto na kiti na zo fu camera ba femme kobelela nzamba bolia ko sarate omoni mwana ngasa mindenga zokota na liboto papa soki vérité a yité na butu na komona pembe na komona polele po biso tozali na ba pembe tatoyo elinga katashi te
soki bowumeli balobi na ngai soki bowumeli bokomona biso lisusu kolanda mwana bino te oyebika sosongo José na poto alobi bokende kosilisa soki bino kaka bowumeli bokomona biso lisusu na ndako na bino te tokotia croix rouge bajile mwamba bakoya lisusu te nzambe na nguya likambo tosisi nano te bino sala place mwana ye liliboli abengi nga alobi mama linga fete emoni kozala ndenge nini papa dudu yoka ngai pamba te soki naza kokanisa nga na yo tubandi lelo te na likambo ya Gilles Bavo mwamba mais c'est le pari tozalaki nga na yo moto aza kotia fotofoto na libala oyo ya mwana oyo ndeko na ngai mwasi na ye pamba te soki nga naza kokoka kotelemela likambo oyo te nayebi ntina c'est ça ndeko na nga mombata afungola meso toyaki ezalaka olambeli biso biloko na masanga ezali tala ndenge tozomombata makengo bino mokolo mokolo epanga bana yibisako so tozotambula bongo maka ezalaka courage uza kutambula mikulu ezala maladi na makolo di kisi se yaka namoni bato bato basali naza komona bato kasi wana nasomona wana mwasi nani yambaye kasi nasali nini mamarombato manaja bokabeanga miibi wana zera ko kama bisoka abandi liboma abandi mwana batukuna mamona afanye abandi kama noko bagarson mutesala bintu bya liboma mama pekisa omba kutanfanga na ngoma donc ndela zona se bakota benga singa mnona nzo eloko donc ngala ni batunde mabo papa bazona ngoma mabo bakota alors ezali kama liboma nazominda okufa bile moko danse donc ngalelika mokoto donc ngaka mokoto lelo inde ti pa lever nga mokoto pour la fête à samedi mokoto you say mokoto ngala senya onde ko yo no na bien boka to se comprendre voilà fête ça na to se comprendre na bien la petite ngai donc bino vraiment place boko sengela nga mokoto nde pa na bino donc ngai na parler chez nga webi vous connaissez bien ma maison j'aime voyer otala nga boya na bino te mais tant on a pas na bino makambo susu eux ça makambo très important. Le chose le plus important c'est pour un moment où des moments où c'est la chaussure c'est le moment vrai et puis ma femme vitamine B complexe azawana jamais il sanga moko moko te non ma petit frère na yo nanda kukutu bayaka te mambo tumsaika so moni surtout Jaco c'est moi non bozo bate box sanga so bino bale penda ba bingambe boye bozo sanga yana bino soni donc nga yana bino na fandi wana camarade na ngai ali bozo senga sapata longola ki na chaussette za fasa ko senga sabi donc ngam za grand frère mais ba ko senga wa te mesami pardon et api vena si kama pardon quel ça papa to ça na tante bon ils ont dit balobaka plus fort le lien que le sang donc le lien sur peut l'équipe makasi et quoi la famille donc ba petit na ngai sami ngana c'est famille bien sûr là quand même sami tu as mal parlé ouais bien sami alingani alors maman ça va merci papa papa
Très bien. C'est un plaisir pour moi. Bonjour papa. Yo, Mundere. Papa Doudou. Naboyaka mama. Okende kaka papa na nga. Très bien. Bébé na yo penza. Tandinga sima. Oh yo. Ili. Jacob. Mais tu n'as pas non, mais il ne faut pas traîner. Vous soyez ici, vous pêchez ma botte et puis vous partez. Allez voir qui ça, le chancelier, le pétrolier. Pour vous mélater, hein. Ceux qui vont nier, pour vous payer sa réponse. Ou bien de là où vous êtes, vous tenez ma le téléphone, je serai à un niveau ni. Merci, papa. Ok? Merci, papa. Il y a pour moi, il faut samedi dans la fête. Il faut venir à la maison. Ça va. Tu aimes son bain, tu l'as mort. D'accord. Mais il faut m'appeler quand même à Baboya. Pas beaucoup d'anglais. Ça va, très bien, très bien. Mais ne vous gênez pas. Non, non, non. Juste aux gens en bichot. Qui disent que c'est pas grave. Hein? C'est vous les étrangers. Bon, papa, papa. Ouais, papa. Sami. Oui, papa. Oh, vous savez la surprise. N'évitez ce que maman ou Simba surprise on a ndenge vous solo hein. Marché le coca bango. Des fois, ils ont rappelé bien plus que tu as maman, tu as maman, pas si. Des fois, comme ça aussi, ça fait. Ça n'a pas tango boyaka tango so téléphone bongo bo memeli nga papa ya ndenge bana pe yanga ya basi bon na sande bakende kaka buyo yanga mama ko bossa bolinga ite. Bon, les enfants, on va se débrouiller. Ne vous tracassez pas. On va faire tout ce qui est à notre possible pour que vous soyez à l'aise, surtout Basi Nabino. Ok? Merci, papa. Bien. Ok, papa. Et maman, chaque fois que tu as un rabino, tu as un téléphone, tu as pour nalia le boka maman, c'est tout fumba. Pour dégalinga le boka maman, chaque fois que tu as un fumba, nali boke ya yangulu. Les autres bois qui ont dégagé pour la dépenser ça la mingi. Donc visite la biso papa zali pour la toye bisabino kaka likambo bozozela. Siko na minute oyo likambo ebandaki ko kale ya mike. T'as à poser bien placé pour expliquer papa. Hein? Donc papa, je vais dire ceci par là. Pour la question chaque fois que tu tambola la question qui vitamine B complexe. Et moi c'est là ala mi fufu na lié. Alors on a la mingi soki na leki kuna te na soki na ndako na ya saladi. Ndenge na sebino que tant na pe ko qu'il faut ko yanga safipe ala mbela nga fumbwa. Kwa ko kuka fumbwa kwa mama. Non déjà expliquez papa. Papa et maman en tout cas malgré moi, le programme est bouleversé. Mais cette fois-ci, vraiment, tout est ma batterie, tout marche. Donc, c'est le moment de remettre toutes choses en ordre. Donc, je vous promets qu'avec les dernières énergies, j'insiste, que cette fois-ci ou jamais. Donc, malo vraiment, il y a date et mariage. Peut-être qu'on va parler à s'affûter. Elle est sur le sombalé, je te connais, mon frère, tu te maries demain. Et puis, ça dit pour la voilà, justement, nous avons plusieurs cadeaux. J'ai un ami dans Batapoto, Zifé Tounani. Il est en Angleterre. Donc, Zifé Tounani, Juppé Meya, Henri Zapatero. Ce sont mes amis vraiment. Mon connu en France, c'est Ferro Sempito, papa na JC. Il y a un qui non, à Roland Sassami, comme on a Nicolo Tinasé. Et moi, c'est là où vous achetez. Comment on a parlé de papa? Nani. Papa Moïse. Moïse, le bourreau. Ok. D'accord. Maman, vous avez vu que vous êtes ma fousse à Kotinda. Bongo, boya yo. Bakotinda tote, l'air ya moi. C'est le moment. Faut que prévenir bango avant. C'est le moment. Ngalo be yo sotu ngalo kwa yo yebite. Esther Mabota, mwana bima. Mais akola tsaye, loko ba mbale ba kokani poso moko. Bongo sela Mabota mwana mokonza bayaka. En tout cas, ça va parler. Mais kozande likambuta. Chama Chiko, mwana njili. Yende mutabandi idéologie yango ya poto.
yende muto occupé fête ne parce que yende muto ozo inter o sali logoté bino bala na mama na ngai boyi bokola mama boya Mwana mjini wana kama nani? Shama shiko. Mwana mjini. Merci. Ok, on va aller là. Rabi Nazawa, DiCaprio. Nguya mama. Nazawa boya. Bien différent Michelin. The before Michelin. Bonjour Yabino me fait prendre pour ça le bon pour ma solo ni ala système ça ben toujours tout on vient ça note le on va la peine Rabi bien na moi on va la solo Michelin bifo ozoata ici petit peu son beauté. Non. Soigner le langage là. Il faut contrôler ma mot. Moi ça va te dire comme ça. Tu es ton ami toi. Respect. Et devant les parents, papa Zali, maman Ali, vous venez comme ça pour côté vers Michel. Ce sont des histoires qui m'énervent comme ça. Moi je suis prêt à te dévorer tout de suite là. Et à vous diviser en petits morceaux. Mickey na 4 minutes. Apo, je suis là. Excuse-moi, je suis un peu nerveux. Ce sont des histoires qui m'énervent. Je connais. Il y a un million de petits moi boyo kanizate. Ba petits faut la on a ndenge bazali. Bazali ba musicien, bazali ba jeune premier. Musicien, comédien, comme ça avec les cheveux de belle. Ça cause la médecine, on va canate. Yo kende ba États-Unis là. On t'a voulu moque belé monde, on n'a pas taboyé. Zala na bango poser ba petit nanga na chaque fois. Na linga ka bango ndenge na linga ba leki nanga. Ça va pas bien sûr mais ba parents bazara il faut du respect, c'est un niveau té. Be complexe. Ah non boy. Be complexe. Nga na yebisa bino chaque fois son ngito yokana. Na olo bango devant papa nanga na mama nanga. Allez, DiCaprio, Rabi, tellement simana. Attends, dépeigne. Siko, bam, dispersez-vous. Tout ce que t'as. Ok, Ibala. Moi je suis un ancien mortier. T'as la tournée papa pour mal vous dire. Allez, quand je confesse, vous Malédiqué toi. Ça va. Impoli. Malédiqué. On est là aussi ma banane on a d'autres. Voilà. Malédiqué impoli. C'est ça. Malédiqué impoli. Et puis des fois moi aussi mais c'est pas possible. Mets-toi. Malédiqué. Sami, oui papa na to yo wa. Il saka bango pe ba mona quelque part. Azali banga dédiqué impoli papa. J'ai juste glissé, na glissé là pour mon muselo et ça vous savez. Hein, on a glissé, j'ai glissé. Vous n'êtes pas tombé hein? Papa non mais encore pour mon ça. Bon, trêve de discussion. Revenons à nos moutons comme on dit. Aussi au fixé date, ils allaient sur. En tout cas papa, excusez-moi Sami. Mais prêtez nos excuses d'abord pour ce qui s'est passé. D'accord. C'est une chose qui arrive. Oui. Quant à moi, c'est mon meilleur ami. C'est le moment de remettre toutes choses à notre civil. Donc la minute, ma camouflage est normal. Merci maman. Ma est normal. Donc tu tiens des dates, tu as des sur la civil, tu tiens des dates. En tout cas, on peut s'habiller confiance papa. Maman peut s'habiller confiance. Dès qu'on a gagné, la maman karaté dans quelques jours. Je crois que c'est un plaisir pour nous tous d'ailleurs. Bien sûr. C'est ça. Donc papa, lilobana zelo koloba. Lilobana solobi. Yonde na tia kwa mwana ngali boso li passa mo bébé pembet. Yonde bois noir. Maman. Oyo lobi agis. Libala ezelo ko sakana te. Ndenge papa na mama boyebisa ngai.
ngai naza na bamoyen na ngai ya moke yo papa nango oza fonctionnaire oyebi lelo bamoyen eza lisusu te tolinga te tokisa famille soni mpo na libala kaka mbao bato oyo nabandaki kozela oyo mpenza motema na ngai contact oyo baza na bamboka mindele neti na France so toko na France mbala moko tomoni couple Dodo Mwamba na mwasi na ye Regine Mwamba bango balobi oyo etali sale eza na maboko na bango toke na Autriche tomoni Lili Akele na bamasta ne bashada bapasi bango nde baotina mboko ya bilia. Alors na Londres Marcos de Fondo bien totina uniforme tale sengo na zanango. Comme tout est au point, les deux fous là, ces petits enfants, les deux fous là, très important. Bazalaté. Très important. Mon colonayo bazalaté. Parce que bazaliba na moko na ndenge na moni bango na mona kape bango mokolo moko boy. Bazolanda banananga, bazolanda nanga. Donc c'est des fous. Vraiment des fous, il faut les considérer comme des fous. Il ne faut plus les considérer. Ah, en tout cas, ce sont des fous mal éduqués. Papa, naïbi solo. Non, maman. Omoni, maman. Mbano, papa, le biezali. Maman na Safi, maman Mbaliosom. Babete la bisoli solo wana omoni mama Mbaliosom boko mama. Maman na Safi. Yaka nisaka garçon la nzoto mike oyo. Camarade n'a pas bêté double moi oui. Il a glissé. Garçon n'a pas miqué. Maman Mbaliosom bakana azali makambo ya Safi. Pour monter to lingana esikanga na zobango kende kuna na ndende kotinda ye. Ya ngo lo bino bokende bo sola mambo libala. Ta moni akataki mo. Ye atinga azaka lopango moko na ba Safi. Te afande pa ingana komo funa fude la gawana. Ah bon. Ça na sima wana et puis petit nanga ya confiance. Bon, ça va, ok. Moi, je vous prie de me suivre et prendre ne fût-ce qu'un verre. J'avais glissé. Peki saka mobali loko tomoka ka boko surtout na miso batu tala son excuse moi pas ko mais ba petit na wala plus ça ni ko ça ko te ba petit de pas moi so ko manade tangu na zako ziliko zako mbona leri nini je komi yao tangu na lubaga mumbata makamune zala ya kulalo zako mbona yaya nayibisaka yo zari mukolo sokole kamusere kitisaka mutima bakuya ele suzu transport yabisakisaso yebindenge zaraka na lobby oya jela ti mokomboso yango na tanga mokele na kato ya jamba na bokonda kuna likula jela de boni famille na bino jole lobo babika ki bango na ngonga ya kesele moya yali likolo wana la soleil s'élève sake matin ou oya bino ute oya bino elinoi ata yo moko yo zari kulambo yo kusara nini suso est-ce que makamozo ya famille na bino yo kamsanga ya Sina kuta makamuna bino. Yo kokota ndengeni yo ali chalala mobali. Etari yote ataba yire tari yote. Yo ngobe anga zororo mingi. Yo bina sari na kanda na yo. Manade. Na sari kanda na yo Manade. Moi sio yubali za deja na famille ya biso. Manade moi sio yubali. Sako tina famille ya biso. Likamu ya famille kuzanga nini? Yepa komi kulekisa tro. Kende kulamba. Lungwa wana. Na sukoli maboko lokola apporte pilote ninga sukolaka. Yalipe ndenge moko mwana mobali ashili maneno ayaka na falansi kuna ndenga sukola kana famille ya bangunge na sukoli na ali no samo we sukele no samo we kende sara biloko wana semeki na yakira kudio uju sara manevre e pio sara kula mwana mkendo ko sawala kumbeka meka sukola mwana ka supu wone kito mwana manade izali la tata bino bulandita na yo mkono za kulandela kama biloko mama na bana za kulandela kaka nana bimsambo siko yuzera yuzala ya biloko yendako bongo na ngame ko fona lekrare yango eko ko lekranga na uliate ngana yabi akangana kontaka ya munene is lungwa vile yango baza kumonera bino nane za kumonera bitio ninge zana osobali nisiko loko nazo pesa oningo za wana atobali siko limba makambo zobeye bana na miso batu te parce que sana masana yo toke na ninge ya bien donc idéologie za ninge ni donc ninge za bwe na minute na to changer ma pétatoni to compte ça biloko ba maya ba tiko tak ba question réponse vous comprenez donc ningi yo zawana
lokolo zoliaka lare ya kotoyo biso mpe kotoyo fo todamaka lare eza bongo ozo comprendre donc ngana petit na nga DiCaprio tosali orchestre parce que topesi bato ebele banzembo topesi bato ebele bakri bavie na biso bajibe bawera bamopao mokonzi bawazekwa deja topesi bango ozo comprendre nazobisa balare oyo ozodame vie sami eza balare ya vie na biso donc biso tu toza capable fo todame balare wana mpe bazobenga yo na telefone ezoleka te koleka te oviki nga na okamba bino olobo obenga nga na telefone eleka te sina change numéro nanga eza 081 514 36 99 mpe nga na kokamwa yo depuis ka bokoma bamusicien mpona ndima te bokoma bagrand musicien nde bino mo bokumisa yango bosalelanga mwa acapela yebela vision safita solala te biso tositotelema biso sitoyebela masolo mutu nanga dikaoloko satana na ndenge ya musiki biso tosala komona te tala ozo comprendre biso nde bamusicien tobayebisaka yo biso tosalaka masolo tala betaka tulu na bisapi salela moloko mkewanasepela te vraiment nazokoka te nazobanga na bima soki apeme bombe na kini balobi mibale ya kitoko bakomi kolula basa kitoko bena torche yanga miso emuni te charembo mimi bokomo mamango na Tiffany mado mama pasa molonga na Jose voloko safi te charembo na lela tanya dodo na kufi na dinekina makonga jiti moyoko yokanga sele masamba na leli mubali ya sole ya nise sakanya mubali ya sole istoli wala amaleta shamashiko DiCaprio zezo mai mais na moni boyembeli nga kitoko nalingi sikonde na vivre badanse sela mokonzi boyaka shamashiko nsima na niyo moko mona DiCaprio muna ngai simbisa esala eloko wana bongisa pena mpona mikile kokufa mikolo na degra kosakana te sala na biloko wana nani olala sekeleba dileba olala olala sekeleba dileba olala dileba mesonde c'était le matelepa olala c'était le matelepa na français balo tido c'était le matelepa iya sembelema mopende iya sembelezo mopende neleng c'était le matelepa olala yo nele iya sembelezo mopende mopende olala usaki olala c'était le matelepa olala
ti yo ndenge eza wana osobali mais soki eloko nazopesa yo ndenge oza wana ata obali soki olingi bamakambo bozobe yebana na miso ya bato te parce oza na masa na yo tokenda ndenge ya bien donc idéologie eza ndenge nini donc ndenge eza boye na miniti nazoyebisa yo tongi tochange bapétatoni tokotisa biloko bama ya batikotaki baquestion réponse oso comprendre donc ndenge yo oza wana lokolo ozoliaka lare ya Destroy. Destroy. Inflicted injuries after Futurama. Looking good. I'm just going to get another cuppa. You want one? Soon, all this will be mine. What's you 99, mate? Oh, yeah, sorry, I got it here somewhere. Quite nice, considering when I was in My Fair Lady I had about 10. But yeah, so because I go to Cuba, to Havana, so I have a nice little lilac outfit. Oh, but that's lovely. And how's Patrick Swayze? Very nice, very good, thank you. He's charming, isn't he? Very charming. He's he lovely. came in here a little while ago to, did he? to talk about it, yeah. Ah, he's making Detroit. But your Sky Masterson is? He's called Norman Bowman, who was in the original cast and understudied Ewan McGregor. Yes. He's fantastic. And we have Samantha Janus playing Adelaide, who's lovely. Yeah. That's a good cast. Well, that's at the Piccadilly. Yeah. John, this is one of those, I mean, Beat the Stylist, you come back for more all the time. You love it, but this is a difficult one because 50s isn't a big thing in the shops at the moment. It's not a huge story at the moment, so it took a lot longer to find the things. You couldn't just go straight out to High Street and go, I'll have this, this and this. It was a real kind of search, and it was a real kind of find one thing here, find one thing there, mix and match and all that sort of stuff. Yeah. The thing I like about watching these outfits coming out, sometimes you're terribly similar and sometimes you're poles apart. So it'll be interesting to see what happened. Did you enjoy putting yours together, Amy? Yes, I did, although I wouldn't really call myself a stylist. I'm not very good at that kind of thing. I can hardly style myself, so... Well, let's see then, good shall challenge. we? Let's see what our stylists have come up with. First, let's take a look at outfit A. Stylist A has chosen a black 3/4 sleeve crop cardigan with scattered sequins from 2 at Sainsbury's for £18, a red strapless style prom dress with black net overlay embellished with a floral design, £40 from Cotton Club, a black glittery bag with silver clutch, £3 from Primark, and to complete the look, black sequin heel peep toe shoes with a bow from New Look for £20. The total cost of this outfit, including all the added accessories, is £83. So here you go, have a look at outfit A. Absolutely beautiful, very stylish. There's your sequin cardigan, the lovely prom style dress, glittery clutch bag, darling. And Careful. To complete the look, a black sequin heeled peep shoe. Peep show? Do you know what I was thinking at that moment? It came right out of my mouth. Let's go back to the glittery clutch. Peep toe shoes. There they are. Absolutely lovely. That's your outfit A. Very nice indeed. But what does outfit B look like? Stylist B has chosen a lemon yellow cashmere jumper for just £28 from New Look, an animal print waist cinching belt from Zara for £39, a denim blue A-line skirt for £45 from Monsoon, and to complete the look, matching animal print peep toe shoes, just £12 from Primark. The total cost of this outfit, including all the added accessories, is £149. And here is outfit B to look closely at. It's completely different to the elegance of outfit A. This is much more sort of go down to the what do you call it? Bobby soxers. Bobby soxers. Yes, it's Grease going down to the gym for the big prom at the end of term, isn't it? Lovely denim skirt hitched up there to show the beautiful petticoats underneath, and of course, where would we be without animal print on the belt and on the shoes, and a little neckerchief at the neck. So, there you go. Those are the outfits. Let's see what our judge today, Jason Gardner, has to say. You've scared all the other judges away. I know. I mean, is it me? You are the Len Goodman of Beat the Stylist. Well, it could be worse. Okay, well, you know, the 50s I love because it is a style where women were celebrated for their form, you know, and it's cinched in at the waist, accentuating the bust, and also
I think that the dress line exposing the leg was stunning. So now, B. Okay, with B, I have a problem with denim skirts, especially this length, because the material, especially if you're going dancing, it's got to swish, it's got to feel appeal, you know, because men like to feel nice, soft fabrics. It's got to move. This one doesn't move at all, especially with the gathered up here. You know, it looks wrong. That's the problem with this one. Outfit A, I absolutely love. I think this is stunning. I think, however, I would lose the cardigan, because otherwise you would end up being the sort of the wallflower left behind at the dance. That's only to travel in when it's cold. Absolutely, but once you get in, you take that off, because every guy will want you on your dance card. Absolutely. Ooh. I do love, however, B, with the feel appeal of the. Is that fake cashmere? It must be. It's real cashmere, thank you. Yes, cashmere comes in. Well, it wouldn't be really good cashmere, let's face it, for the money. It's cashmere, full stop. It's available now. If you've been watching the other day, would have told you where you could have got it. But the canary yellow is gorgeous. It's a good colour, isn't it? But for me, it's A. Thank you, Jason. All the way. Yeah. Oh, well, there you are. Jason has had his say, but it's your vote that counts. Which outfit do you prefer? If you thought outfit A was the most stylish, then give us a call on 09011 900 751. But if you preferred outfit B, then register your vote now by calling 09011 900 752, and there's your final look for the moment of outfit B. Right, get dialing now. We'll reveal the results later on in the show. Now, all this week we are looking at sex. We've already talked about underage sex and sexually transmitted diseases, but today it's more emotional. The older you get, or the longer you are in a relationship, the initial flame for the 10 o'clock. Good. I wasn't sure you'd be able to cope with the mess I created. Oh, we managed to bumble through. I'm really glad. Not going to the party? Would you mind taking an Elle's present for me? Sure. Shall we? It's just so great the way it's stuck together as a family through everything that's been going. Hey, sweetie, this dip is sensational. What are you doing with Paul Robinson? I saw you in your kitchen this morning. I hope you know what you're doing. Yes, actually, I do. Thank you, Stephanie. What? Don't take that tone with me, Mum. You're not in a business meeting now. You know I've stuck up for you. I told everybody that there's no way you'd be with a creep like Paul. You know, I don't know what kind of weird power trip you're playing at, but I'll be back in a minute. Paul! I know about you and my mum. I'm not going to ask you what you're up to, though, because I know you're probably just going to lie to me anyway. Of course. But you will treat her with respect, or I'll come after you. No joking. Stephanie, you can rest assured that I treat your mother with the utmost respect. Look, she's turning my life around. That was a very sensitive speech you made for her, Dad. Was that Sister Mary Catherine's influence? Oh, definitely. Yeah, she's turning my life around. Yeah, in fact, I'm very much looking forward to our next one-on-one session. I don't want to say anything too quickly, but I think Dad's straightening his life out. And from now on, you'll get our full attention. I'm sorry, I need to get some fresh air. Hey, you all right? You okay?